Bonjour, bonjour, balandi ya Kishasa News ya émission ba charge. Ndeka to lobaka to ye lisusu et pas ya mwana mobali ataka tembe. News ekoti na tuni yenga biyo pozala kazala kana bato yango to tuni. Toka ki information moko eza sur mais ya boya ki yango. Tellement eza confirmé. Média yebi, Kishasa yebi partout na monde entier ba yebi yango na zongi na ye. Na tuni ye yango yo boya ki onka na ndoto to aza ndeko na to zaika sentiment. Nebi ki lelo bo sepene supo ya lobaka pe azala pe mon kasa lokuta mobali ali tutu oya boya ka batu Jerry Kobetox. Bonjour. Bonjour Brenda ba charge, bonjour moi ça pembe éclairage na chambre, bonjour na babone nyoso o chaîne oyo News. Donc oza parler nanga chaque fois na yebisa batu ke moi mobali ya beauté à deuxième république chaque Congo na bango et puis mobali mbuma na zolo la ali tutu Jerry Kobetox yeyo moto asenga pardon te na souka émission. Et là vraiment na moni ke to sola makasi photo sola poyo oboyaka boyaka Jerry Kobetox na sepela ki ko sola na yo semaine passée à propos ya Gloria Olangi nde bakangisa ki azaki na parquet comme en prison lelo yo toyebi ke Gloria Olangi azana 3 plaintes na parquet 3 plaintes wana nyonso pona yo lelo ko yoza yaya na ye soka zaka mona suka na bino soka zaka makangu nondeka yo boyaka na bité lelo po boyango ke Gloria Olangi azana parquet te. D'abord, na webi sa ba mélomane nyoso balinga Jerry Kobetox, moi na suka ba fachi. Balimbi sanga parce que bato be ba ko tenir nga rigueur Jerry une émission politique ndela taka drapeau. Gloire Olangi aza congolaise. Tant on a minute aza na place à Passy, faut la ta drapeau pona bundela e. Et puis je salue en passant notre vice-première ministre parce que Migo na remis Teti Makasi. Merci beaucoup na papa Gilbert Kankonde. Vice-ministre en charge de la sécurité puis intérieur. Donc hier autozane na maboko donc et puis carte électeur na ba koma chilengi soko meki. Donc cette fois-ci on doit protéger notre pouvoir. Donc moni Gloire Olangi album ebimi sika to vandika botola muki album ebimi sika Gloire Olangi na prison na parquet. Est-ce que ba mélomane ya bonne musique, ba mélomane ba landaka ba émission internet, est-ce que ba ose la makambo? Base la ngote ndeni eza news poto na bengi sa ke oui tozo solo la Davido kana la te coupa mukiaki na matanga ya Arafat c'est ça qui fallait bongo finga yi mais Davido ba fingi était Davido avandi bo moni musicien mo boya Congo akangisi chroniqueuse bino mo mona normal bon so chroniqueuse azo décoller donc ya qui est boy na ebisa kayo na émission to ça qui semaine passée na tuna kayo nde ozana Jerry yo le bon message no ba finga ata ba fingi la bon yo li tout non yo ba message ba finga yo mona non normal mais ba parents responsables o ayebi ke ye afinga rabatute ye otika mwana finga ba tata li muto yo age na yo ekokanite comment ko finga nga naza parent naza na mwasi na ndaku na ba charge nanga comment mwana oyo altiki mamba musique apa akotiti na vie privée nanga ya ko finga n'habitez pas non ce que ça l'ondé retirer dans liloba la Gloire Olangi aza mwana faire rigolo te baza ba presque ba camarade c'est là c'est Gloire Olangi aza mokolo to lobango baza presque bandeko baza presque bana ba ya série moko vous comprenez pour mes anines faire rigolo aza au moins problème na bisa ba chroniqueur na ba chroniqueuse din botika ko finga ba musicien et puis Gloria soki afinga ki si c'est réellement ngana na télé vidéo mo te Gloria afinga faire na soko ngana na bato alobaki na ye soki ndako oyo yebi yango te o soki bo donc na soki trouble na internet koto grâce mbiza alobio ba kushaki nanga na sac shisha donc non comprendre te tala charge bo pesanga mais ngana alobaka aboué faire rigolo soki obi combien de fois ba finga fali papa ezaka plainte à faire rigola te eza 3 plaintes na parquet pour ni okanga mika na place à faire c'est que yo za na problème na faire pour yo za trop fali mona banda c'est là est-ce qu'on a ces pélisson le rôle des besoin na ces on se pesa ba Hollanda yo pone tinga na biki yo loba au moni papa Hervé c'est notre artiste abimaki meilleur chanteur africain mais pour mes anines et le bilan ngata tala ko moko na sala une émission le babi il y a déjà Jésus abeli na okele bango likolo yo ok na biso likolo comment on a suma mabato assez Gloire Olangi aza muta set Gloire Olangi aza ange ngana yo peto za ange yaza Jésus ala na makambo ya nzambe bango mibalati kama ba ange faire gola on te respecte beaucoup biso to ndima te na biso ke Gloire Olangi aza muta liboso afingi musicien te nous avons mabole oya finga tina mampata nana kangisa ye
Papa Hervé bete no distraction voilà ça ba distraction puis ba omoni promesse anine bato balanda bato na Simon lelo ba komo benga ba bureau ba tiango na système Android au bureau na benga ba on a vrai combo ba mikala o so faire lembi ba ketch faire lembi ba linette apesi a ndem to ça kangisa ye kangisa le jour ngo na ki na parquet ba mettre mo ba olobo gloire face nga pardon osomona biloko wana surtout eza bien te na mboka na biso et puis erreur na état des droits. Est-ce que oyeba ke vice gouverneur ya ba Congo na gouverneur ya ba Congo na ministre basa na prison? Est-ce que bien na ministre ba kangi bango mais non qui peut no makamba politique bo meminga so makamba ba délire na qui peut koto gloire langi ba kangi donc on peut sanga ba charge belé ya rosimu kenza tikela makambo te parce que nga nazo bundela nde peuple congolais touti tala Congo touti musika mwana neva zo teka tangawisa zo expliquer mukolo ndenge sala na nzoto. Il faut que la politique. Mais le comment le Blasco, Gloire Langue, fait rigoler à Kangisi. Papa Hervé, avec tous les respects que je vous dois, n'a pas que Gloire Langue, ce qu'a l'oba qui m'a bé, qui tisse à mon thème. Et puis, deuxième plainte, qui va bien hériter Watanabe. Moi, je ne pense pas. Moi, je ne pense pas. So, Obo, il y a héritier, pour ne pas hériter à la Kamala, moi, ça passe à l'imisa. Je vais hériter dans le côté en haut. Nakenda en haut. Ne sais pas que nous avons été repinotés. Pour ani no sangisa ba journaliste moi ba très impoli ba déléquent ba finga abatu. Ne sais no ya repinoté. Ngala kenda ba repa ba zaiko. Oso mo leske ba finga abatu te. Ngala kenda ba repa ba bana OK na inde 3. Miko na mo kenda na nga defao. OK na rep mo bo mo na imbécile mo sa vidéo pas push a finga abatu. Si on ngala OK na repa bongo ndengeni. Oso comprendre héritier Watanabe uji wa ko etumashi wa mumenu. Ce que ça pena yo bato okamwa bato bele babula héritier za amo Swahili azaka be azamunduba car c'est lecteur ne ba koma chileng donc ce qui pena plainte eza pena héritier Watanabe deuxième plainte papa retiré non et puis tana ba distraction fallait atikeli bango bar likolo tala mvutuma tche bango bon olebo beta musique bokomi na mama bakasho nana kolongola roi Manitou na marché nana kolongola DSA7 nana kolongola mémoire. Ozomo ma devoir fallait apesi bango. Banzembo zo yoka on dirait to avo sambela ko ofukami obete ngona nu roi Manitou do oyembi na po sambeli. Si on nana kolongola ngo. Ba ke na ba distraction papa Hervé tika na mama mwana ebika kemikile na zo formation mo sikoyo faire rigoler voyager à Kepoto. Na ebike ba otika la samba na ba avocat. Sikoyo la nanga na poto papa Hervé yebisa bango ba retirer na bango olongwa no te yesu masia kutu ba finga e ba sopela esoi e bon kaka yo ya moni fali tala e moso no bela fali batu ba ko posa mona bandal fali aloba kakipaka kokolo obika kipaka kokolo kipe makamuna yo te kari mokonza finga fali na niveau moko est-ce que fali répondre mais pourquoi ka ba musicien mususu soki ka et puis ma baisse que ça pas faire rigoler les anines azana guitariste mobo tala lokolo munene abeta la guitare bien te tika wana loba makamuna loba abeta la guitare bien te na studio ba bete la kaye mais musane ko leka ko finga bato yo soka flamme kapa ya finga bato oyo ka japonais finga mutu mais maka uzu soka zo leka na émission zo finga mutu ko kamwa on dirait ya ça danger on dirait soka ça ma besko ya ngwana maka uzu zo finga gloria ce qu'on la répondre maka uzu a qui répondre ferry au moins qu'on place ba poti yo boss c'est pas bien botika biloko na ba charge belé côté na occupé ba classe ba école mususu et nanu to sisi makama frais de fonctionnement tena ke la nation makamusu ya mabezu oyo na occupé no makama ya na biso Félix Tshisekedi balongo na ba biloko wana donc Jerry Ponaye asengi papa Hervé ceux qui osa auteur ya makambo wana ndenge pe ba bi plainte mususu héritier Watanabe azali ya misa to ebite soki ezana point d'interrogation bolimbisa ye aza moko ndeko na biso malgré ma bezali bo raisonner ta malamu moko est-ce que na mabe nyoso wana asela bino bolamu te mabe mususu ezanini ya omona ke nani ndeko na biso la mère Menda zaki awa atikali ko reconnaître média en ligne te oyi poani po biso moko to mi pe sa valeur te ndeko na mamono si microbo ata président Fatia zo leka na veni awa ye pe mene tchétchéri so tcheka micro ta ba garde ne ba tindi ko biso botika ya za presse to ça quatrième force na monde na Congo te na monde bakangi mutu na biso ale bino mo sa ba vidéo mo seka na bino ye loko ape na musique ngo pe koma na KFCC na Kakash oyebaka o musique koma na KFCC na Kash natangela o ka ya FCC za banani
faire Egola, Jibem Piana, héritier Watanabe, na mwana bango mikolo ba comparer na Fali innocent. Kasi ko ya cache zanani. Weranson, Fali, Fabregas na Gez Mawete. Na ebiso ke musique to elengi moko kaya FCC na cache. Balobi président na ngai bienvenue Medina oyo ka makambo Jerry Kobetox azotu ya biye azala mambebe na mutu meto PC sous charge donc mamno ya politique mamna bango ba école ye mwana tsuka ba kiseke ndenga lobaka nga na yebite na mona te na famille na mona raté mais ndenge ya lobaka wana selo ye nga na yebi na ngai. Moi je pèse mes mots na koma famille ya Tshisekedi mukolo Tshisekedi apostillaka mukolo ba nga ba zoba na Genève. Et pas bah yuma on a pas sans esprit à père on a mis colla baboto la mama téléphone ndem ko na ba ke moi na photo soutenir yé au moins des fiston ça ça lobini enfin première fois président de la République to juillet soit foutu ba fonctionnaire te token limité ko mamba to foutu ba fonctionnaire te ba le ko ba pas bango ba misu na ba beni ba misu na ba butembo match à radio to monate. Jerry, toi mingi na marambu ya batu na biso ya presse ba jour nyonso tebi ke yo mélangeaka no po yo soki kande na ebite soko melaka biloko makasi eloko nso ba fini na melaka eloko te na melaka ji et puis mobala vana na bar te nga vana na bar 10 minutes 20 minutes te na travaillera trop na ordinateur na ko ke melaka masanga te na craquer vous comprenez donc nga na zolo bela et puis fiston ça c'est na ba ide na zo ya rozoyo na drapeau. Comme ça, tu as une bombe, tu as une bombe. Tu as une fois on a un drapeau. On a une vidéo qui Jerry Kobetox. On a mis ça battu que ce matin à kilo to pesé ndenge. Moi j'ai never ligne na internet. Vous comprenez? Mot d'ordre exécuté. On a biso Gloire Lang na ça la marche moko. Il y a soutien, to soutenir. To senga, ngana sengele pardon. Papa Hervé, so Gloire Oboya, ngana sengele pardon. Tout ça la marche, tu retambola. Ndeko les bakanga kaya. Mais nga gérer na marche, maman soit talanga na CCTV abi. Moi na comme la poso kufa. Ba journaliste ya internet ne mabena bango. Ba sans esprit. Ba sans esprit te na monde internet ozanango. Nga peut-être na sola na Jerry, na sola na Ange Konono, na sola na Tabuka ka mal à l'aise. Mais ba journaliste msuto sola ka te tongo ebisinga ke likamuna ke kota no likamba Jerry a Jerry na zara minene. Est-ce que no lingana bebi satan nga banda tongo tipo quoi. Na risquer vie nanga pona marcher leye. Est-ce que ko simba idée on invité Jerry so idée wana. Ata to kozala 5 personnes na ebisa ke na uto lancer le moko a bomoko na théâtre. Bomoko na théâtre est-ce que joue to sala marche combien de personnes bayaki. Nombre au bapesaka oyozanango. Nombre de personnes bakoya to kende ko marcher pour na Gloire Lang. Tala, le seul président au monde, je pèse mes mots, au basala qui est direct na Facebook, obi ezana. Yana biso Félix Tshisekedi. Basala qui est direct. Or que président République basala qui est direct, mais ils ont reconnaître il faut basala nga direct pour ba œuvre nga na sala monde na plus rapide. Si ils ont reconnaître médias en ligne. Comment mener à l'île biso moto momo on débat na mo batangate, on dirait bazoba moko OK. Tout ça batumine. Combien des artistes au médias en ligne salité. Nous on dit que kufa na théâtre. Ceux qui sont là quand on dit mais bato belé lelo bakufa. Chronique au peso ya kite bane belé ba otanga na ifasik lelo. Pour que na chaîne de télévision faut pas damsono nanu, faut pas l'élection na muntalaka, mais na internet eza bongo te Brenda. Tout ça la mamango pe bien. Donc Jerry Kobetox a soutenir à 100% Gloire Lang. Marche soutenir peut faire Egola. OK. Aza peut toucher peut-être la makambo Gloire Lang a loba ki a sepelé na ngote. Pour na biso ba chroniqueuse na ba chroniqueur to senga kaka bolimbisaka biso munoko ezaka munoko elobaka nango. Et puis peut-être misusu biso to koma place au fait batu musuba komate tellement to ebika koloba misusu koloba mabe po misusu bazo influencer yo côté mombo comprendre biso to senga ba pardon pour to zaka batu yo pe quelque part ko sala mabe. Et puis Brenda tango senga pardon loba biso bana basi nde to poussa. Biso ba basi to poussa. Bo poussa bi poani. Mutabi afingisa biso ba chronique tu be zaranani. Mabole moi si. Mutu ya kokoluka lisusu ke makambo ekoma ba prisonnier mwana mwasi botiki musala ozo sala musala chronique otiki musala ongana okamwa na yena ndako musicien mona kuta mwana mwasi chroniqueuse nali puta na tolo et puis na 10h c'est kalala ki wana et puis bino pe ba musicien basi ya poto bwana bango ya ba mbongo ya ba PDG ya mususu ya ba entreprise ebele bo ba accélération na ba chroniqueuse quand même moi charisme pe faisala
Et puis so nga gérer na bengileti musicien moko bona notanga bino nyoso Kofi Olomide Wera JB Nanyo tout so gérer bengi bino gérer na peso makam mais au moins na petit mo abimika lelo donc pas la lupa on goûte landi lupa bango ebiti ke basa asala émission mais petit leka na 12 po ebina sima ko damsone au moins ke on est boke na kusambwa so comprendre donc les journalistes ya mobali po oyamba grand star mo boye lem susu damsone na cimenterie ok si on biso na osama kamwana ti merci beaucoup merci j'écris ngaya to boy na yambo na émission na hôtel mabona simbi micro na démarrer muto esengi na démarrer au moins na 20 000 vies 10 000 vies 35 000 vies merci beaucoup merci merci beaucoup Jerry Kobetox babi ya lobaka Jerry Kobetox to moni kiaza na pasi o biso to sentir que ndeko na biso avant de esika ya pasi eze sengote sengamse zalaka ata to sola kate to mona na kata na nzela to zo beta na bakarambo te zati na yebike ya mataki na taxi ya bandal ngana mataki na ngana kombi ya bumbu mais que aza la place moko azamfe eza mutuka ezalaka te papa sans complexe ngazo transport eza passe non matananga non na komi na mutuka te na komi na non nango te nazala bandeko wa matango po nani ya donc yango na to ana pasi eza bien te po na bandeko na biso wana o bazo sala ka mamba bongo donc na ko profiter na pesa mbote na mama mete yanguna na pesa isusu mbote na nga na Rit Lupapa côté bozali tobi ke bino boza sima na biso bino bolingaka te ke bato ba mona pasi moi ça lela kolela moi c'est za pasi moi si kolela ne bonga keza na maternité po biso mto bota ka bino so boko mo pesa biso sous pasi to kende wa bo supporter biso bozo biso ka ba mama na bino mama ta BBC obwaka ete bozo biso pe aleki na mino basi malgré mabe ezali benganga pembeni pesa nga conseil po naza mutu na koyoka kaka libende ezoyoka boni brand alemba ba charge ayoka te Jerry na sepeli ko yamba lisusu na émission toza kaka sima na yo to soutenir de kamso Glorio Lang partout azali toza na de cœur na bike yo zanga mabanga te taka yo soit disant moi nantsuka ya ba président nga Fati Kisekedi. Voilà, ils ont pas si mingi na bandeko na moi ba tebele ba okoma na ba na okata mandefu mukolo ba okunda vie na biso prêtre des prêtres le shima j'espère que ba ke déjà okunda e donc lobi bo mona nga suna mandefu te mais ba to boseka ki landi wa ya muninga yeba ke biso tout okufa nani o asala jalelo te pona mutu so papa na biso le shima ndo kumisane Kabila eza ndo liambongo ne nde mona vie na biso la mene ye aza un bon parleur so pese ka mbongo akumiso bien makasi ezaka na école ya Kisankara bave mende bave lushima école ya Kisankara donc botika biloko wana ça bien te na lobi bo na bande na biso bo Holanda biso bino pe batapoto omoni batapoto balingo pelisa moto makasi na to swana nde mona tongo alobi na Algérie po nini yo lo baraka biso batapoto to sala bino nini mabe na bino sport combination songi makasi ko leka RDC. N'est-ce que Moutazan à 30e étage, mais autant à Moutazan à Kinshasa. T'as la niveau non, il y a 30e étage, et puis il y a 8000 km les sous. Aïbi qu'on l'y a quitté, aïbi qu'on l'a traqué, tu m'as répété encore 3 fois, Moutapoto aïe bien. Et puis, bango quand même, tu vas ma casse, n'a pas intoxiqué kabatu. Au moins, aïbi so Brenda, quand on a une 5e mission, à l'obino, quand on boye, des années, il faut démarrer, on a de l'eau $100. Merci Jerry Nebi ke foloba ba mono asuka menebi ke yoloba ke belenga na zambe zo bambote poto komi ko chite cameraman nga salinga sinebi ke mbala sima po yo yaka Kishasa News TV eza chaîne na yo yaka nebi ke toko kabone lo mo amukie mbote zaka na Francis tu mutabi sanga ko koma PDT IST za $4000. Merci beaucoup depuis Suisse mbote na Zola de la Cruz ma meilleure chemise ba mbote belé mbote na base na nga IDPS on appelle ça déjà information parce que le président Fati le 17 à en Belgique. Donc, Yuma ya Bokechu Keba. Bokechu Keba. Mais en Belgique, il y a un président. On m'a dit que je suis en train de faire une photo de l'émission Mobimba. Donc, on a réservé pour nous tourner les cambons. Parce que Yuma Bokechu, on a appelé ça devoir quand on a ça sapato à Okokate Tilelo. Boga ya Robert Alikofi. Maître Tchoura Moma, on appelle ça Bamote Belé. Ce qui Bokechu Meki. La qui sait que aux maître. Donc Kabila sala 18 ans na mboko yo. Azaka kuna mutu na poto te bobeta eta libanga ti. Bon tu sais que la check. Wana to bombi on poto sola ngo ezala entre politique toi. Ba ko tute. Ngana za mwana ya 70 ans.
mais natanga classe ofele te moi na 75 pas tanga classe ofele te ba classe on peut être ça ofele ya laïki na tango l'état moïne est-ce que ça ofele. Merci Géry, merci beaucoup na balani na biso maire Debs Trocadéro, sponsor officiel, il y a émission ba charge, il y a Kinshasa News TV. Bella de London. Il fallait finanga. Mutana baga finga. Est-ce que numéro nanga. Bon, muto lingo finga to finga na pena bien na privé pour batu ba yebate. Ya Willy Moucheni 36 30 165. Donc so lingo finga pena to so la bien. Et puis ba négono so balani na émission, so ina lobaki mabe bo supporter nga. Mukolo boyo kanga na sengi pardon c'est que na milai diamba. Wana eza Géry Kobetox apesi numéro na ye Ize Mayele Koto Zali Izi Mayele Koto Zali de la part de Nata Malalaise. Mais qu'est-ce que c'est pas mère Debs? Mère Debs na tindite ye akosa raté ya zate le roi bateau apesa ba 15 chiffres donc aseli okoli kena la mère bando kendaki ba benga na ce papa awa bato batele maboité ozo troubler ordre public donc ya za bongote soka laki akotinda le roi Bella de London leki na na zela te na zela ndé bilo musezo ya photo sangisaka po esala biso mo bien prêtre ya solo mo na poto ya solo ikanza wana moi privé quoi donc ye ce que betika boye et na pesi batu nyonso to balinganga na poto mbote o na bwa ki te po kabara na yo te o azo kabande ba bwa kaka yo zo sola to zianga na bwa kayo o ki o la téléphone o ta image ba bwa kanga na kin ba sotoke eloko te. Donc merci beaucoup, merci, à la prochaine, bisous, bye.